Bandela obaki oboma yango olalisa yango naza solo te, jamais. Soki naza solo, bovandanga 5 ans ndenge oh, nga naokangama ni se na libolo solo nde sitala oloba oloba mbala mbake nga aza libolo solo obala miso ya babaji oyebisa babaji ke na libolo solo. Ah d'accord, c'est bien alors. Mais soki nazalaka libolo solo, pourquoi oza awa? Oza na mwana ndako te, pourquoi okoki kokende te? Mais soki nazala libolo solo, pourquoi okokende te? D'accord, ok. Ntango ozofinga nga ka bobanda mpe kaka kobetama mpe kaka bongo. Voilà, kende olakisa mokili mobimba na kolakisa bango ndenge ofingaka, et puis na koyebisa bango yango wana na papolake bambata. Tokutana no na Afrike na kato litoi.